bonsoir mesdames et messieurs, c'est moi Betumba. Mon lakisi na bino kandi na lobaka toujours ba moi ça pembe moko na ndambo bo continuer toujours pour s'abonner na Vision BKL TV pour jamais décia na bosante pourquoi là mon boss papi pourquoi là ya yo ngwana ba mbote na yo na bosante mon cordon riva mbala cordon moko bien ya yo ngwana derrière caméra mon caméraman ba mbote belé bisika kozali na bosante na pesi ba mbote na nga na batu tout au balingaka Betumba et en plus na ba o tout ba s'abonner toujours na Vision BKL TV ba mbote na bino pour continuer toujours pour s'abonner l'émission ya pesa makambo oza makambo sans plus tarder na zanga mon côté nazana invité na ngai Carlos Cordon Carlos j'espère que vous avez Cordon Carlos au pas bien à découvrir à on a Vision BKL TV Cordon na Carlos bonjour moi na Betu na sepeli na beaucoup tani na biso boni santé santé pena super forme malgré de otina ba confinement kasi bo pikiliki ya nzoto ezali pesa na balandi ku ba Holanda yo ba mbote be ba fan na yo balingaka bon na pesi ba fan na ngatu balinga ngai baina na Ramsi Madila mobali ya Pemele Boga de Glasgow mobali ya Joël Yankinda na pesi na bana nyonso tumbote na pesi Isa Roberto na Katia Luanda na pesi Pichu Diomba na Jobu Pamela Makutima na Jobu pe Fifi Saditi na Jobu pe Masananga ya Motema monsieur l'ambassadeur Mane Koule na Katia États-Unis na Masananga Susu Paulino Mambasa na Katia Bundesliga. Merci beaucoup Cordon Carlos Nabo Santé. Merci à toi Bibish Manzambi. Merci à toi Bibish Manzambi Sika Ozali. Cordon Carlos, expliquez-nous bana king baigna sur Hollanda yo. Qui est Cordon Carlos? Bah, Cordon Carlos, Cordon na izaina nous. Tant to salaka structure moko y a artiste et comédien à Boom. Il na posa quand même YouTube quand même c'est wana et ça qui na actualité. Yango to sangana ki YouTube est na actualité c'est wana. To sangana ki mutuna groupe ya Zalaka to sangana ki to saki association des artistes et comédiens de Boom. Après tant de sali to moni kete ezai loko batu bazali. Il faut quand même to zala structurer. Yango to saki élection. Batu tout quand même ba pesa nga confiance ba voter kinga comme Cordon. Après Cordon to sala ki na banane. To saki na héritier Ibula Wata aza c'est wana zaki na Chic Choc le yenge ka yepe mikolo akoma journaliste ka na YouTube to aki na Jofis Nganga azaki na groupe ya Souza Lana Lumière to zaki na Samonter azara président na groupe na Maintenance to aki na Kema ala pe na groupe na Les Aigles to zaki na Doko Iyasa il pas dans un groupe naé Allonge Mama Africa tout ça qui moi et belé penda am sous na tangi ba comme na hote gas au fur et à mesure ne masolo ekende ba oyoka ba comme na bango mais vous avez pena Sundiata te Sundiata aza mwana bumbu kasi ana comme invité to bando bien invité moi ndambo ali to pesi mondeko transport azonganda ndemo na Serge patron pasteur patron il est pas en doya quand moi na bumbu abandoya comme peut inviter pour na structure azala quitter kasi azay quand même peut soutenir biso surtout on a filmé à tourner moi transport azongi to no pesa cachette to no pesa transport azongi là na réunion to on no pesa boso no yaki ba fond na biso propre après komaki ndeko na biso moko aki pe na chaîne na ye Kunzi Bilele yende akomai ko soutenir structure pour na ba tournage. Ndé bozali na réunion wana à part ndé ba vota ko cordon muso azalaki. Donc avant la cordon muso azalaki te. Donc bozalaki ka bo luka mutsa cordon wana. Ndé ba eko ko epa na yo. Avant la pena na ebité avant la so ba structure muso salamaka na bumbu wana na goloba te pour na information na pena te. Kasi na structure obiso do salaki yango nga nazalaki Cordon Carlo Kalambi point marqué tu vas studier ta bazaki be invité ba andaki koya na ba réunion wana
kotala ke bato ebele bazaki ba artiste ebele bazaki poni ba poneka yo nde bati cordon wana sikoyo nga bena mona répondre nga te bande kone ba ponenga na miponi na kite pona nini na ba artiste na ba biloko bande ko sande saleka bati cordon te tant ba mona na moi ba qualité muke na nango yango ba mona ke na kumbela masolo na masolo pe na kumbela quand même na kumbela bien to tourna quand même 4 films et belé na temps na 2018 ka pour 2019 itara ne makambo yaki waka na 2018 on a 4 films et là c'est quand même j'ai bien coordonné yango stricti quand même ti lelo ezali kasi market oza moi ya kopema kasi ezali kalate to zo réunion izaka bosala réunion ne pena ça fait lotara ba pexaki ba atupuma batebele osa réunion ne bakango pam arom ngala banga na kasho même garde à vue na linga ngo te pesa passe temps Yangwana et Senga Ezalaka Bongo. Merci beaucoup, Cordon Carlos. Merci à toi, Sylvie Mamana Léa. Sylvie Mamana Léa. Merci à toi, Bissika Ozali. Cordon a minute aussi. On a groupe Nini. Oh, Salam Sana. On a un groupe Nanga, les a groupe Lembo. Yandi Mosi Mwana Mama. Groupe Nanga Pena Onazara permanent. Magé Sali Mwata na tournera tepo. Naaki na moi trop kipe na makamuka ya biso ne toza rapport dans la misala msina sala yango naza te kasi na pièce toza na ngo awa ezoleka leka na okota na suka na jouer juge président te na continuer banela za kite parce qu'on a ça clôture pona nyo za été te na ndenge scénario salamaki moni pièce e bandelezaka ezaka nango kasi elengi ya pese daka na suka poni ya suka ne epesa message na bane bozwa bosano makamtu bozala kasi na suka nde message ko ngam na na message yango dona micho za na groupe ya yandi mo na zape na kuna conseiller pena général wani to sali groupe na mo ko linka za na sima te ko za sima mutu erbo na Congo le to bunga yango wana e ati bano so basali ba groupe na sipe mokila yango eza bien te photo sali sana to se polane tant dozo tindikana yango nde sa force pour ça la groupe là na problème te ils ont raté sur le groupe nous ça même dans le groupe à moto au salaka baoyebo musala na muté sala dans tout ça qui président qui coordonne et ça n'a pas bâtite au penande ya biso toza artiste comédien ou bien cinéaste ou bien dramaturge donc yango déjà l'essentiel tout on a ba grade on elle et tala nango ba te muso atana na TV a se prendre au jour a se prêter on est présent là bango et ça na ngelo côté ngapena ki présent mais aussi pourtant na yo yandi mos ne bozalana te na mwana mai na ngapena to zara bien agangela côté yo ke te ngabo to loko na pa na ngesimba ka tu pongala to ba collaborateur na mwa musana o te ne o bana na ngate ngama mlona linga ngo te ona ajo comme nango collaboration o vandiselo no mo collaboration ngala do ba collaborateur tozo se soutenir pour to sala musala et pesa kitoko pour ça la groupe yana ngo paste kasi na projet wana te onana makamna nga privé so na sali groupe ele wa neti na robo mabe makamna na sala na ya nga ba kuba na ina tourner na na leki na nzela ko ba charge wana ye mokolo groupe asala nga na eka ko soutenir ye en tant qu'artiste donc on a pas ni mo se bo répéter to répétera chaque mardi na Oxygène de 9h à 14h. Mais quand nous avons un groupe, comment est-ce que vous avez un groupe pour répéter? Pour le but que vous avez un makamno ba bengo ko yo tourner. Na le bien groupe na ngai eza groupe Elembo de Yandi Mosi mwana mama Noël Mungezi. Groupe na ngai yango na bi groupe na nga permanent. Kasi na epola ba groupe ebele. Na to tourner film moko na groupe moko yande ko na nga Prince Kabuya livre d'or. Et les caca et les casques qu'on appelle TV chaque mardi à 21h20 na tourné sous les groupes les prédicateurs il y a énergie Tema Niati et les gars na PS TV na tourné sous na petit nanga sous Zamunda des King na tourné na pièce on a l'équité et ça là na et on a la cuisine na tourné sous na ndeko nanga Songi Ambeli espoir de demain na groupe na espoir de demain et les gars na PES TV. Tous aïe na Bisso TV quand manœuvre na bangwana, miko to na PES TV. Donc ba groupe on est essentiel ne musala. Qui président na banoza na zara président banana ra mwana mufi.
na ba 20 ans de ana présent ya Stritinga munene union des jeunes de Lingwala. Merci beaucoup Cordo Carlos. Cordo Carlos lelo no yo kabat baolo ba Cordo Carlos ko jouer na e a comme ça batute non jouer. So Martina scène on jouer boy. Donc ndeti te ya omoni pe bat mo balinga ko benga ete na banzonzi moko boy. Asuka kala ba place moko boy. Te mutu mutana argument na ya. Ngamona ko mi jijete. Ngana yebi na ngate so na joueur bien na yebi na ngate. Kasi ba film on a joué kwa mutanga pena oso mano collaborer nezaki Jolie Yasmine leader à Pembe la brésilienne to jouer une pièce fer cassé et cartonaki et les gars na Congo Media Channel et cartona to jouer une sous pièce moko amour perdu na la ta breter donc na imuta ba promesse to jouer une sous Mami Wata na jouaka féticheur. To Joana moi à pièce, to Joana to 4-5 pièces de Joana Yasmine. Na un dimanche na Joana sombre visage. Et ça qui na général. Na général pièce Joana pe cartona. So po tunika bataille so sombre visage général. Ti le lokutu vient na nganga lufa. Mbote sigali abenga nganga général. On bon. Na so no pièce moko na za maître spirituel na livre d'or. Donc pièce Joana et cartonné na biso TV. So na jouer na nga bien te. Siko e cartonné ndeni. Moni ngala mi jijarate. Ngala leki na mudité, batutu ba leki na onga. Ngai sense nga sala bulo ko na ba artiste te. Na sala musala ko na public. Public ne mtata la biso. Biso do mitala raté. So biga yo mo sine pese yo mo tala ona famille na. Public yo wana nde ba onde ba loba rati. Ba onde ba loba. Ba loba ke no te place ana pena akoma kité. Cordo Carlos, pourquoi il n'y a pas de mots? Pas groupe de bêtises au pays bana. Au loso qui peut pas qui vit de loin, bazali. Te ba groupe te zana bien. Kasi ko babi mutna mutu. Aza sika na ya misana. Nga pena pona nga groupe amene zarate. Pourquoi na lobine ngwana? Pa mutu mota na ba groupe ne mutu mota na contrat na ba artiste na. Biso tout to débrouiller kaka. Et là ici koyoka sola biloko ya voisin te bana bino pe obalambi sepela nango kaka ezate groupe amunene ezate pa muta na contrat zate biso tout tozo débrouiller ya musala moko to informel donc ya mona getam sous tout ça azo jouer azo boaka to bato ane ba soutenir kae kasi azaka na groupe plus pour na visibilité ezala ngote ote foka na kene kuna bango to basaka misala ngo bien mutina mutifaza à côté na aza. Merci beaucoup nano tala na bosanité baby ya école écodime baby ya écodime kitenga bambote ebele bisika ozali na bosanité dada balabe hein dada balabe bambote bisika ozali président Carlos expliquer no bana kini banyo so wala ndabiso idole na yo ezakanani tenga pena na monde art pena mutna lela lokwa vie ko ebi maiputu azate po vie azana ba forme tout en akangama na bord moko te a jouera normal a jouera pe comique a jouera tout donc ane na lela ye na nenga jouera na calme mon ngape na nai bina la nepe na toto kasi na sepela kana ene muto pena la lingala kwa théâtre lokwa ya zate ba biso ba jouera nango bien na bité ke ote babi ngala ka clair na ka hypocrite na pena clair muto ngala lela na théâtre ko la vie kwedi azate donc il a ne sengi na jouer na ye ka mageto sola bien que un jour de jouer kaka no bo jouer na ye na to jouer te asi to kuta na un moto do ke na NTPC to kuta na ka via ibike petit na Carlo alela ye. Merci beaucoup Cordo Carlos ça sali combien d'années dans monde art banu art na ko monde art pena ngal bosuna dara nga producteur ya ba spectacle ya ba théâtre quoi na ça spectacle ngoko na ndeko nga Mister Siatou wasira na succès danger na ça ne production moko tara na no se ba nanzili bara ye mafura Mister Siatou ntadi bara mutno mu pousse bo alino wana ezaka na 1991 taba bisambo mukombo so
91 déjà na la producteur na no produit pour orchestre ba quartier na biso ba IGL Musica ba Eden Musica na ça pe ba musudo ça ba coproduction to produisa pe na bande konanga mo ba kufa vienanga Oniza Chibangu to produisa na Wenge Musica to produisa na Zaiko coproduction de là ici que na la producteur mutu na pusanga na no tinanga ya ki petit nanga mo ndekonanga mo bo Adamo Kalonda aza siko na groupe Lisboya phénomène et sobi la pesi ba ngombo te sika bali yemda vie nanga yo za na mo ba 6 mo boy il faut oyaka na art faut ya na art donc tema noti ni ganga trop mo pe na no ki ne rep na ye wa ya za na groupe na ye avant ko ma pesi wa na groupe ne les palmiers ezara na lingwala de la part ba tali boso tant CBS et bandi donc non c'est émission ya éducation à la vie ko la ça ba bonne manière voilà CBS na ngute ya ne koma sikote donc so tu na wana c'est wana mutaka coordonnateur masalanga Marcel Mubenga c'est quoi un journaliste a koma attaché de presse na ministère Amine a poussé parce qu'on a 2008 Yasmine na Fatou balongwe pa esobe ba ça la groupe na bango et dara bossé bandara lisi boy coin ne na eko intégré groupe wana na 2008 après quand ndenge za Monique nyoka mitumi balé ezara mikakatano hein to tuna film mo a poto bakabwani tabakabwani biso to itika na Yasmine Fatou pe akena batne mususu biso tika ko mako groupe na seko mi point kaka Fatou pe akia sali groupe na Fatou Kayembe asali groupe na les oiseaux rares Tilelo pe na mon mikolo ezoleka na biso Tilelo azoleka oui mais Yasmine dakata na kokana dakata na tazana ye azate boyo kana système gake ozongi sima po sote malamu azana ye ayokana te ayokana na batko te po mokile to rabate belete opan bien sûr yoka ite côté mo ba yoka ka trop de là si mutu mote na mokila za ke batka balingaka ye azate onjamba kuta keli biso ya musabi otenga mjamba kelanga te opan bongo biso ka bato so batu bango lingwe la si na yebiti so ozanani azate ela pe musali so atali fait de la sepela neti a mususu atali fait de la akufi de là ici eza mokili bazana to banda to sali mo apese belé na Yasmine na etika na nga penda atiki na nga na vai na palais na mo tourner siko na groupe na biso islamique groupe Alazane ya master na nga Abdul Nzambala to bando tourner na ba 2010 wana na apeka na Yasmine na tourner pas Yasmine na tourner na 2012 mena longe pas Yasmine na ekema na mo sala nga na boma na kena nga boulot na kena imitation na boma na tiki na na 2014 na ezonga Kinshasa na ezonga Kinshasa ndeko nanga Adam mwana nanga ndeko nanga Alvin Kabeya nde ayeko solliciter nga avie ne notika nga bité na tika nanga pena po maambele kitro otv Yandi Mosi asala groupe kanalo bando lekate vie yaka ko epole biso nde na ya na groupe ya Yandi Mosi mwana mama na 2014 ti lelo tozana ye c'est mo pe na tikaki na kesu mutation na Matadi après na ezonga wa na 2019 nde na ezonga susu na groupe Elembo 2019 nzambe pasala grâce na esa publicité ya Vodacom Lona Odefa otika ke okimaki kaka te ngai moso mam na repesi kote mona kena kote wana gola oyaki wana zumisa ko na facilité te yako mutu nanga oba yena longwa te na kena marambo so na ye siko pe nane na permanent gola oyaki mbala moko se ba publicité tana ye na 2019 to sali pièce moko député wa taka élection utite we sa député ngana zui ya bimaki ya zwa kité oban de monde taka mutu ye kolo kupukasi abi ya zwa te ngana zwa de la site wana bonne collaboration après de ça là sénateur là qui tana longo na sénat na kwei yes kwa daki bokilo nanga mwasi pena linga sute ona ka mutu bakisi yango mbongo esili to beba ina mwasi ba ta église kaka ote mobile na wana azaka ndoki mwasi pe fala comprendre
Tema bon après voilà la resate accueilli. Après fénateur de ça là journée de la femme. La journée de la femme en mars le 31 mars na le 1er avril de ça là publicité à l'ONA Odefa. De là c'est que moi boula muke na nango yango memanga kuna. De là somme tabia na éviter ngana kuna te. Merci beaucoup Cordon Carlos. Na okako siffler mambo ya publicité. Publicité wana mutapesa ko pasa ne zakara. Yemoko président na yo. Te yandi mosi ne. Te na logique surtout à sincère na moki. Yandi mosi a kombo le kanga. On prend son habité te ada kombo le kanga. Voyez pe na permanent. Ngazara donc impermanent. Un mot nazati. On prend donc son ngapena la ki permanent banana banda. Na éviter nzambe nda yebinga na éviter. Ko ngana yeba. Merci beaucoup Cordon Carlos. To komi vraiment na fait ya émission na biso na bosanité Sam Mazebo na Hollande, Sam Mazebo na Hollande. Ya yo yango na bambote na yo na bosanité Anaveta Air France, Anaveta Air France. Bambote na yo ya yo yango wana to komi vraiment na fait ya émission na biso Cordon Carlos mot de la fin na yo. Bon, mot de la fin na ngezali. La commission na nzambe nenga pesi so occasion oyo pour to kutana to solo là pour nga na vivre na monde azar na vivre na monde réel. Na pesi mama nanga, mama tete di fungola, mama abotanga, na pesi bana nanga. Joe Star Dialunda na Jibril Dialunda. Na pesi bato quartier nanga Tumbote. Sika na zalaka ponga na bumbwa, na bumbu. Na pesi bato to bumbu na mawanga mbote belé a petit nanga ba benga nga papa chéri nga pe na benga ba bébé chéri via ndongo divine nzola Dorcas na benga ka e poilu wana pe na Gaya Emma Manuela Sisiana Bweni pe na pesi bato to ba ebinga na ba linganga na walinganga te pona ko te mokili mwe linganga na pesi ko ba artiste na pesi leader Snoop Makaya na pesi mbote belé na pesi les rois Zamunda mbote belé na pesi Prince Kabuya na pesi mbote belé na pesi énergie Temar na pesi mbote belé na groupe na nyonso na pesi John Kalonji metteur en scène na pesi mbote belé na pesi Song Yambeli l'homme à triple face na pesi mbote belé na pesi mutunanga moko bena na pesi mbote kana otanga komune yemo ayebi na pesi Elena Elanga na baleki na Keren Elanga Dorcas Elanga na libota la bango nosu na pesi bango mbote numéro na nga ya téléphone 00243 99 855 93 93 wana so bengi ngamo na yambaka numéro na nga ya WhatsApp yangwana ya makamutuka yangwana pona kana réseau moko. Merci beaucoup Cordon Carlos, Cordon Carlos. Merci beaucoup à toi. Nabi que Giovanni Fata la libanga Giovanni Fata ya ratakate. Moi ça pembe, moi ça njali na muke, moi ça makomini, moi ça ba fossette. Ah Giovanni Fata en solo la terre. Asola bien ma casse na bote te fontaine za fula de bundes na kata limana ya yo ya mwana ba bitaka yo sola tanga boss na ngamoko papi bokwala ba mbote bele bisika ozali na boss te Diane Tandu la patrona autrement dit moi si nzambe moi ça pembe moi ça mwindu yo nde makam moi ça sola tanga ba merci à toi taka yo sala ngapona nazala na pesi mbote na monde entier partout au Hollande ba mbote na bino et puis na batinyo va continuer toujours ko s'abonner na Vision BKL TV ba mbote na bino ko continuer toujours ko s'abonner bon za jamais desi na pesi su mbote na batinyo so ngaka betumba moi ça pembe mutu moko na ndambo ba mbote be bisika bozali na ko vraiment na suka o aza beso benga na plus de 143 89 038 76 encore plus de 143 89 038 76 autant besoin finganga même numéro ba o balinganga tinga linga bino makasi ba o balingana bino ngana linga bino ba biolo lendo ngalo fundu seke ko simba te na Facebook na ngobeti betumba to sur la TikTok. Merci beaucoup, bye tout le monde, à la prochaine.